Les bontés de Dieu ne s'épuisent jamais. Et ses compassions demeurent à toujours. Il est Dieu. Nzambe yoza malamu e Papa yoza malamu. Oh, Papa yoza malamu ebele. Papa yoza malamu. Obimisaka moi pona moto nyonso. Papa yoza malamu. Onokisa mvula pour les bons et les méchants. Papa yoza malamu. Nyakokani leo atuta tolo toni maye. Papa yoza malamu. Nyaza lokola yo atombola mosapito yebaye. Papa yoza malamu. Kinga nzela oyo nga nalanda ntango nazalaki na esobe opesaki nga mpe mai oyo nga namela ntango mongongo mokaukake osimi bomoi nanga mpo nga na bunga te olakisaki nga nzela oyo nga nalanda na ntango nazalaki na esobe opesaki nga mpe mai oyo nga namela na ntango mongongo mokaukaki osimi bomoi nanga mpo nga na bunga te wana maloba etoni ngai motema
On va commencer. Votre attention, s'il vous plaît. Nous allons commencer avec la prière et nous allons nous lever pour honorer le Seigneur. Même la chanson qu'on était en train de danser, c'était une chanson chrétienne d'adoration qui disait que Seigneur, tu es le Saint des Saints. On était en train de bénir le Seigneur, danser pour le Seigneur, pour ce qu'il a fait dans cet après-midi. Alors nous allons nous lever pour honorer le Seigneur. Et après nous allons chanter, nous allons adorer. Et après cela, je vais vous dire les programmes qui vont suivre. Rabaissons-nous et puis prions. Seigneur, Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob, nous venons devant de toi pour te dire encore merci Dieu. Dieu grand, tu es merveilleux. Nous te remercions pour le souffle de vie que tu nous as donné. Nous te remercions pour ta bonté, pour tes merveilles. Nous te remercions pour ces jours merveilleux. Là où nous venons, Seigneur, être joyeux ensemble avec notre frère et notre sœur qui viennent de se marier. Alors nous venons pour te recommander, Seigneur, cette deuxième partie de cette fête. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nous prions que ta présence comble cet endroit. Nous prions que la présence du Saint-Esprit comble cet endroit. Jésus, même toi, tu es allé dans le mariage de Cana. Nous demandons, Jésus-Christ de Nazareth, que tu sois présent avec nous. Que tout le monde qui est entré dans cet endroit, qu'il soit visité par ton esprit. Les couples qui sont dans cet endroit, qu'il y ait la restauration là où il n'y a plus d'amour. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nous appelons le sang de Jésus que ça couvre cette salle. Nous appelons le sang de Jésus que ça couvre cette atmosphère. Nous te faisons confiance, Jésus. Nous te donnons la première place car nous savons quand tu es présent, toutes choses aillent bien. Quand tu es présent, il y a la joie, Saint-Esprit. Car quand tu es présent, il y a de merveilleuses choses. Nous sommes dans la fête d'un serviteur de Dieu et d'une servante de Dieu. C'est pour cela que, Seigneur, nous voulons que tu sois présent. Dans tous les programmes qui vont se passer dans cet endroit, que toi seul tu gardes, que toi seul tu guides, que tout le monde ressente ta joie, tout le monde ressente ta paix, tout le monde ressente ta présence. Je te fais confiance, Jésus. Je sais que tu es là. Tu es le premier invité dans cet endroit. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, sois élevé, sois béni, car tu as écouté notre prière. Pendant que nous allons aussi écouter la parole de Dieu, pendant les moments de louange et adoration, à t'acclamant, à te chanter avec notre voix, laisse que Seigneur tu descendes et que tu touches nos vies. Même si nous sommes en train de célébrer un mariage, mais que tu touches nos vies cet après-midi. Sois élevé, sois béni. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Boboto ezali lolenge na yo kosalisa bazoluka lisalisi koyokela mawa habitude na yo silisa pasi ya mitemo ezokakala oye. Citron à taille de ndenge et kokoma jamais na bouille orange. Satan ata mekoli nzambe ndenge nini akokoka jamais kokoma na motema ya koyokela bato mawa po koyokela bato mawa eza domaine ya nzambe. Alleluya. Boboto ezali lolenge na yo kosalisa azoluka lisalisi koyokela mawa habitude na yo loboko ya ngolu itiselanga ye papa na lola. Eza na pamba te babengi yo mosungi ya bato oyo mema
makambo ya mitungisi na ngai osala miso moto netaleli ya mawa sambaba oyo bakwea bazosenga bolimbisi bazala pasi osanzamba kobelela na ntango ya pasi ekuke ya kokota mpona kosuwa lisungi natieli o motema lokola mwana ya 300 nazokonte na motema na bonzambe papa malamu epala biso bayebi o nzambe na ngai jaebete papa na botama na pasi na bosani te papa na kola na bwale osepai oyo bato pasi bazwaka lisungi kaniselama kana bolamu moko na sala papa na lona papa kotika te bakakola yo mpona kana ngai oyebi nini ezoniokola motema na ngai silisa pasi pasi ya mitema oyo eleli nini nasengina yo motema ya jobete oyebitina yo pesanga motema oyanga kasi pesanga nde kondima opesaki jobe kasi tokozanga nzala na finga kombo na yo jamais pesanga nde kondima lokola ya jobe kasi tokozanga nzala na finga kombo na yo teo yaya lingaka ngai ya solo asala nyonso esengeli mpo lelo na koma ya ye moko akufiliwa ya sonie mpo na nga
makila na ye sopani lelo natiami pembeni akomisi ngai esalelo oyo ebongi na nkembo na ye se na ye moko. Liloba na yo motuya yango nde fimbo ezongisaka nga na nzela malonga, yango nde fimbo ezongisanga na nzela malonga. Bilei kitoko oyo ekolisa molimo na ngai, libanga monene bipai kondima na ngai lema. Yaya lingaka nga ya solo akomisanga lokola mabele kitoko ya Kongo, ata nkona ekwei lolenge nini ekobota nguma. La foi vient de ce qu'on entend, lelo nandimi yango utana yoka liloba na yo kondime botanga na motema, ata nasengi yo ya moke nayebi okopesanga na excedent. Basusio elianga nzoto kondima osilisa yango na fasilite, ata nazotambola makolo namona neti naza na motuka ye. Soki mayele na ngai esuki ya yo ebandi, soki nazolia liloba na yo nayokaka bien koleka soki nalie McDonald's. Soki nazolia liloba ata naliaki na tongo na pokwa na luka nalia lisusu mpo na fanda na kimia. Lelo napesi petelo raison nakende lisusu epai ya nani, yo nde oza na maloba motu ya ye. Lilobo yo epesa sante na molimo na nga, lilobo yo ezongisa kondima na motema na nga. C'est le moment de danser, on va se saluer après. Ok, dis que chanson de mariée. Ils vont d'abord commencer la piste de Yo
Yeah.
Simba, na maboko ya Kongo.
Il faut les donner maintenant. Donc si avec les mariés, donnez-le des cadeaux. Il n'y a pas des autres formels actuellement de donner les cadeaux. C'est le moment de donner les cadeaux. Les mariés sont là, donnez les cadeaux. Les mariés sont en train de recevoir des cadeaux. Vous avez un cadeau. Entrez dans la ligne. Você que nasceu de novo, você que nasceu no chão.
yango eza molai lokolanga na ndimi nakokoma singa yango eza makasi atandele nakokata yango na mwandambo ya boyambi nanga kolo ye akosunganga ye nzela yango eza molai lokolanga na ndimi nakokoma singa yango eza makasi nakoluka na mipesa mpo na kata yango na mwandambo ya boyambi nanga kolo ye akosunganga ye ngaye kobungisa elikiate yokolonga elikia na nkolo na nyango alobi na yo yokobala te ye nanyo papa na ye nanyo mokili bamesala bekoloba kanga matoi simba bekotima na yo na nyango alobi na yo yokolonga te ye nanyo papa na ye nanyo mokili bamesala bekoloba kiba koyoka bango te na nyango alobi na yo yokobota te ye nanyo papa na ye nanyo mwana mama ye akangelaka mwana bilaka nzela te yo nanyo papa na yo nanyo mama nikole mwanza simba selikia tika bato ya mokili baloba o bamesala na bango koloba tika baloba nesika na nzambe kasi mokolo moko punda ya balame ya koloba eloba Patrice Ngoi na Pasteur Nelly Pangi na tango za koloba likamo na moto na suka kotia mokolo tonte eloba tambulukoki na Emi Kutino na maboko na yo oza na eloko eloba Detiki Ziamina na Claudette Ditu suka ya bomo ya moto nzambe nde ya ebio eloba olangi yosho na José Lokwa na mabondeli nkolo akosala eloba Henriette Lola na Chantal Lesi na maboko na yo oza na eloko nyonso ekoloba yo soki otie tembe te kolo na likolo akoyoka mpe akosala simba elikia na yo tango na tango ezali na likambo na yango batela kundima na yo mopepe moko te epoisa yo kobungisa te abotamaki na ndako ya bibwele akundamaki na nkembo Yesu Dawidi mobukoli bibwele akomaki mokonzi monene netola miso epai na nzambe lisungi euta te na ye
Solo